Mbote na bande konyoso bozuso partout dans le monde. Wana biska bozubiso na émission na biso Fololo. Émission Fololo epesani bongo epai yanga ya bino Fifi da Silva. Émission Fololo, émission na bino, émission na biso. Émission na bino bolingaka. Auto solo la fois passée, boyeba ki nini auto solo la ki. Et lelo tozan kaka suite na biso toto solo la émission Fololo. Fololo ezanini. Fololo ezanini. Bongo o epesami pa ya pasteur na biso, pasteur Placide Moulaba, yelelo akokundo la penza na kati akokundo la makasi komeka ko expliquer biso Fololo. Amour fleur ezanini. Bonjour pasteur. Bonjour maman Fifi da Silva. Nzamba pambola yo. Apambolo aningi, aselo bola mobele. Merci beaucoup pasteur Nzamba sela bola mobele. Pasteur, bonne santé. Oui, dans l'ensemble, ça va. Nous avons biso grâce, tous en avons mouru, tukokika kozon seraye, reconnaissance na biso. Quand biso to vanga wa poto solo la, ba belé ba okota na sa mabele na bongo. Ba susupe ba zokota na ba morgue, ezana ba bazana ba soins intensifs. Maintenant to zui liberté pe force soit na vanga boto sa l'émission, to pambola na ngonzambe po bokolongo nizali. Ok, pour beaucoup de monde banzoto ezali pasteur la fois passée to meke kosola muki na émission na biso etali Fololo. Nga thème o etikanga pena makasi Fololo. Lelo na lingi vraiment o meka ko expliquer. Bande porter biso libanda ya mboka, bazota biso partout dans le monde. Bolingo fleur. Mais quand on peut expliquer biso Fololo wana ezaka na nini? Merci maman da Silva. L'intitulé émission non. Oui, sujet dans l'émission. L'intitulé émission est à Fololo. Sujet et émission tozolo de la bolingo. Fleur. La fleur pour nangai, ndenge na meka ko flasher na émission précédente. La fleur réseau l'accent makambo bele. Na kati ya Bible bazo comparer vie à moto na fleur. Vie bazo comparer ngo na fleur. Na bako baibi esthétique, la fleur est représentaka la beauté, bonzenga. La fleur est représentée attraction, to attirance. La fleur est représentée les beaux, le bien. La fleur est représentée ni soit kitoko, ni soit malonga. Yango la kanisa ki que topé sana na mission na biso kompo Fololo parce que objectif na biso poursuivi na mission ezalaka. Voilà. Mais tous ceux qui ont été, la fleur est kolobapé bolingo. Bolingo. Je me rappelle tant biso tozoko là, ezala cœur moko bozotanga na ba couvent, na ba internat, ya basi na mibali boza okabwana. So ba moni bino musu na basango, to na ba mamelo bozo solo là, bozo problème. Alors on a des causes qui ceux qui se peignent la fille de l'autre côté à lycée, au milieu d'Ingaye, le quoi moi solo la bien zate. Ozwa kaka fleur moko offrir to na nzela nazo le kayo ozwa fleur au bois qui on a mabele yo le kani to ba mona voilà signal so ya lingi yo te aleki fleur wana so ka lingi yo aoya alokoti fleur wana ndenge ka système sala mana babar na babar siko so mutu aludi mutu na musiko mona zui bouchon la kisi na ndenga kati voilà o wana pe so ka boyi azwa bouchon la kisi na ndenga libanda na toi kamati bouchon na abwaki na mabele mais soit kamati bouchon na la kisi pe na ndenga kati côté du boulou na wo et la kisi qui est andimi émission Fololo donc à la kisi que andimi nous sommes inspirés na babelo kwa na nyoso to dénommer mission na biso bongo parce que ici chez nous on parle l'amour toloba bolingo agapao bolingo bonzambe tolobela bolingo eros bolingo mwasi na mobali toloba bolingo fileo bolingo na kati ya mabota na biso mais tozo se limiter pe wana te tokota bolingo mboka bolingo musala na ndengo sala ngo kitoko wana bolingo musala na nga ndenge na osala ngo boye bolingo cameraman na biso mobali kitoko penda la moni nzoto vandi kati na Yesu bolingo musala na ye bolingo musala nde na mona frère na biso papi makambo asala musala na ye donc nyonso wana nde biso tozo lobela sikoyo lelo soki tongi toloba bolingo fololo sujet sikoyo eza po tozwa bolingo lokola fleur fleur po ekola bakonaka yango
mais par contre on a ma belle ni sauté et ça na ba condition il y a connaît la fleur ma fleur on a pour qu'on la paix bien ça a besoin ba zo soin na ngo ba rosa ka ngo ba bois que la ngo mai ce qu'on a bois ka pe mai on a précisé que so bois que la mai acide et kufa o bois que la mai savon et kufa o bois que la mai moto et kufa deux appels na lolenge ya mai moko ekolisa ngo la même chose na bolingo na misomo na lobaka bolingo so ezaka eloko aya mama da Silva so bolingo ezaka eloko bolingo ngeza mutuka parce que bolingo to katana bolingo so ezaka eloko ngeza mutuka so ezaka eloko simba marque nango oui so no abi mutuka po mutuka esalisaka biso mais mutuka epoma pe mutuka ekokoti na sa mabele mutuka ekotinda na prison mutuka ekotinda kotiko na défaut na nzoto mutuka ekokomiso esika ya mosika na ngonga moke donc bolingo mpe eza bongo bolingo ekosalisa yo bolingo ekotiko na mbeba na nzoto bolingo ekobomisa yo bolingo ekokoti prison bolingo ekolalisa na mbete hôpital ntango okanaki te bolingo ekochange image na yo bolingo ekotombola yo likolo na vie bolingo ekopesa esengo baparent bapesa yo te bolingo ekozongisela yo vrai sourire bolingo ekobikisa na maladie moko eumela ntango molai bolingo ekopesa yo espoir ya vivre lisusu tout comme mpe bolingo ekokata mikolo bomo ino mikusela nzela vraiment pasteur bolingo ekokata makambo na yo na nzela donc namoni carrément okotaki déjà na kati ya question na onga ngana tuna yo po na ikina question na ngana tuna yo makambo nini o bolingo esalaka omona mutu azakile msu na esengo moko boye subitement kaka boye pa esengo no ekatani a partir ya bolingo eyaka di ya kwa mama na ngai bolingo nano naloba bolingo ya mabe ezalaka te mais balingi ya mabe nde bazalaka parce que l'amour c'est Dieu bolingo eza nzambe na kati ya nzambe mabe ezalaka te mais tozokutana nde na balingi ya mabe bato baosala un mauvais usage ya bolingo tant bazosala mauvais usage ya bolingo bavictime bazozala bavictime wana bazozala pourquoi po bato wana bakabaki motema koleka mbote ngala maloba ya bwane ya sagesse na loba boye kaba mbote to omoni mbote kaba na mutu nyonso mais motema kokaba na mutu nyonso te siko babele bakomete imprudence ya kokaba motema ndenge bakaba mbote azokotisa n'importe qui na motema na ye ntango nazoloba n'importe qui alors alobela bolingo agapa ote na alobela eros bolingo mwasi na mobali ntango okei kokotisa moto azomérite bolingo na yo te oniokwama moto oyo okotisi soki azomérite bolingo na yo akausa bapota oyo akuta mais oyo azomérite bolingo na yo te aya obebisa bisengo akutaka aotika oyo na bapota na motema oyo ekoki koaffecte vie na yo mobimba et affecter l'éducation ya bana yo bota et affecter ba étude na yo et affecter profession na yo et affecter même communion na yo na nzambe ka bolingo monaka ba belé bazaka na bolingo ya bien parce que bolingo c'est comme un grain hein? Bolingo za lokola milona mbomo tolingi kokona siko ntango za na mbuma na yo oyo sombi na mbongo oyebi valeur ya mbuma na yo et tes attentes baba bozeli na yo sima ya mbomo oza na yango okona ngo na mabele nyonso te eza na mabele nyonso mabele mosusu ezalaka favorable te na kodevelope semence oyo batie pour ke ekola ebota mbuma oyo bato baozelela. Je donne un exemple. Oyebi mama fifi eza na bato mosusu alingaka neti awa soki alingi il ne vit que pour la personne aimée. Aomona neti bato mosusu bazoexiste te zwa genre ya bato ya ndenge wana akutani sikoyo na sans foutiste na bolingo omoni ke moto wana osouffrir mais pasteur tozonga mpe epai nano sikoyo nga naza nanga motu nde naza bo nayebi motema motu te sikoyo nde nakokosala découverte ke moto oyo alinga makasi to oyo alinga makasi te bon naza mpe nzambe te sikoyo baku wana na bakana eyela so mingi sikoyo ekozala ndenge nini. Voilà pourquoi je dirais que l'amour c'est une affaire de grand. Bolingo eza bato ba bongo mu fouder hein tant biso to ko la so ba bi manga mu fouder to li dame on eza mu fouder et la kisi ke kuba e komela etela et kuba penza bien manga na so ba beza mu fouder c'est que za manga côté la sucré ozoli yango zo ke lenja manga par contre eza ba manga musuto lo ba manga anetela na moi o mona ngo ezo takata
mais so pusani pembe na yango bimisela wana mbongo tango lia omoni que tu t'es trompé na espérance na yo, tu t'es trompé na mayele na yo na makanisi na yo poka kamanga wana ekola kite moyeye kotelisa yango na pesa atoli na lobi bolingwa bien bo bandana ata na camaraderie omoni mwana mwasi moko oyo apprécier approcher ye sala na connaissance bomba no ba intention na yo tina camaraderie ezalaka nini tina amitié ezalaka nini amitié wana bosala ezomema rapprochement na kati ya rapprochement fréquentation ozala okende otala ye ye ayaka otala yo na bafete na famille na bino to ya bango vous vous invitez mutuellement ça te permet de te faire une idée sur la famille de provenance ya moto oyo ozolula. Ça te permet de te faire une idée sur la personne pour laquelle tu as un faible. Moto yo kwela kamayanga, moto kwela kagambala. Mais biso to sala otambola na nzela wenzo mon mwasi na kitunga zokende olandiemba moko da Silva ndeza bona kufi oza idée te. Mais so na linga na yo te ma trop. Kobo yangeza net so kotisanga déjà na séjour de mort dans un bon monde. Tu vois, olobi malobe belé ya moto oza na maîtrise na yete. Ole ko bano maman vanda wapi na sepeto ça nos connaissances. Est-ce que tokoki koyeba na te totalanaka pas koyeba na sens péjoratif hein pour le lo koyeba na sens péjoratif soit lobi ke bon yebana et la kisi katano nzela wenze ko bolo moko za na kwawa to ke nzoto ningana lingale lo buka pekale lingale lo kona le lo soki buka le nde bakidwa baloba abi ke nzoto basala po ningana dans le même jour bakutani baningani te. Bolingo a besoin de moi tant on a besoin de tant besoin c'est privé tant on a besoin que tant pour rattraper bino tôt ou tard le temps va vous rattraper pour excuser ben au bino pour salité alors et ça va pas tout nous souffrir pour hasard sans critère na matin on a été à Bolingo pour topé Moussa nazo sa lokola un conférencier ou azolo bela makambo famille ya sexualité ya amour maman fifi nazo rabakam susu omoni mutoye mwana mwasi azo biso pasteur classique ngade na za boye na la personne zamba pesanga mobile otuno zo lukamba na ndeni abi bon je n'ai pas de choix azalaka mobile donc pour na elingi olobaki azaka na sexe ya mibali c'est tout elo mususu te oh tango zo lobaki azalaka mobile onyo kwama mais pasteur yoso baki azaka mobali to alika popona babiloko o mingi to monango mwasa badi ko détailler ngande na zabu na mobali nga zambe bo rouge azamo ba favori azamo pemba za mwengambe babiloko ape tulisa ba fille mo ebele yango ba fille ba komi na bango siko okay non mobali azana eka mobali siko ndeto komo lo basiko bongo to komo sa peka mabe oui bozo sa mabe makasi ko banga ko tulande mtu esa ba fille aya papa no akate dizola makambo ba ni nesiko mote na maman François to boni makambo onde yango émission Fololo bo s'abonner vite na Da Silva Show TV nde makabo pasteur nde rotozo tula je ne pense pas maman Da Silva ezako banga kotula ezako banga kotula na lemba awa ngaza mwana lemba terminus garçon moko azala kotaba ya kamba étudiant azale ki na biso na âge azako loba très bien. Mais la comme on a eu période moko a comme osenga batu mbongo na nzela mabebisi lobelo lo baneti kizengi garambonga sombalipa je me suis abordé nebisi mais yo lo ba très bien poani nozomi sala kizengi po senga mbongo yo ka réponse à pesanga abi pasteur bayaya nanga nyoso otobotami na bango babotama bien etinga mais basuka bizengi ngape ndenge na zabo na yebi ke no suka bongo yango na mi bandeleli na ngai avant milimo mabeba déformé il les a aidés lui-même s'est déformé bana basi mingi ba mo na déjà yende na zabo na tuli sikolo kwa na tuli na longo la critérium o mobali fwaza la boye mobali fwaza bo balongoli yango eza attitude ya bato babungisi elikia ngazo bana bato balanda biso ke babungisi elikia te ata soki aussi au coiffeur la Sainte Catherine o balobaka age pusani zala na critérium na yo ke na linga mobali azala boye retenez que au kuta na mobali au kokana nyoso à 100% mais so kuta na oazo répondre à la critère on atteint à 60% atteint 70% c'est déjà bon o etikali wana yonde mtoko misae bongo je l'ai dit pour les hommes et pour les femmes o etikali yonde mtoko sala na o wana sikonde no koyeba que j'ai fait un bon choix tant que yo za na critérium te
azalaka mobali na sexe même to koza mobali na sexe ka momelidiamba aza mobali na sexe kaka irresponsable aza mobali na sexe kaka mais occultiste sorcier tango siko bokoma ensemble misala na ya molili akomi kolela yo bana olobaki nzambe mutasali yo mabe non bible zoloba parle toi-même pour défendre ta cause. Nzambe muto alobi bongo. Abakisi alobi, jusque-là, vous n'avez encore rien demandé. Demandez afin que votre joie soit parfaite. Yesu abakisi alobi, tata nini soki mwana sengi eli pa opesa ye nioka. Basengi eli ki apesa nkoto tope scorpion. Nzamba apesa kabilo kwa malamu na basenga kaye. Demande à Dieu, zala na critère na yo olukaka. Oyebi pourquoi ba te bele ba décoller na bolingo? Lokola zaka na choité. Abi na zala besoin ya mobali ya munene, ya mbinga. Metango alingi ya mbinga, aye ko sutuka ke ya mbinga wana za mbinga libanda. Na kati kuna mbingeza. Baya ya balobaka nzimwaka. Wana bakinwa. Donc mbinga wana zaki ya libanda. Siko akomi ko regretter mukolo ba betele lisolo na baninga ke mibala mikie. Bazara minene, mibala minene bazara mikie. Akoma curieuse, abandi siko koluka ke abima pe na mbala mukie poitie na balance. Atala ceux qui réellement mibala minene bazara mikie, tu ya mikie nde bazara minene. Mais ce qu'on passe carrément, oui. Gasko so mobile na ngaza munene c'est que fina na da ko tike bibela puisque na on a déjà que mibala minene bazaka na carte bazara mikie. Siko c'est que mibala minene ba rotula na place wana mikie na mo ba ochamwe. Te nazolo babongo te. Nazolo babongo te. Mutuna aza na ndenge nzamba keleli ye. Psychologie ya sexualité ezalaka. L'amour est un sentiment qui doit s'apprendre. J'ai toujours paraphrasé l'homme de Dieu, le pasteur Walter Trobich, dans le livre naïe à Lobaka, l'amour est un sentiment qui doit s'apprendre. Et Teanga Minki, on apprend à aimer sur tous les plans. Même sur la sexualité. La sexualité, nzamba keli biso na yango. Mais la makamusu soto bengami biso to kolisa boye bito kolisa esaleli. Permettre ngana lobela yango boye. Nabi que j'ai affaire na background. Par exemple, expérience à mokile zo laksa biso hein. Son ngyoye bataille à sexe à mobali tala misapine. Wow. Oui, l'expérience ya mokili. Son ngyoye bataille ya fololo, balobi son ngyoye bataille à mobali. Oui, bataille à sexe na il faut ta misapi na ye. Or, donc on a besoin apprendre dans monde lelo. Donc banda lelo ba ndota ya misapi na bino. Parce que donc comme on a passé quoi, il s'appelle un point de pardon tout à misapi na ye. Oui. Boigné à Bokile so la sabiso kokoki koyeba, tu peux te faire une idée sur le sexe de l'homme à partir de misapi na ye. Ndenge tu peux te faire une idée sur le sexe de la femme à partir de la lèvre na ye. Oui. Dans la plupart je n'en fais pas une loi pour exception à la case, mais dans la plupart, il y a basio bazaraba l'œuvre supérieure. Et ça noir. Expérience naboania mokili et sur l'accès que déjà partir à l'œuvre supérieure il y a moi si au koye ba sexe ndenge zali. Au koye bandenge ba l'œuvre inférieure na ezali. Par exemple, ma fille bazaka mbebo mwa qui est mai. Baza pe bongo partout. Bon bazaka mbebo mwindu. Au monde que dans la plupart des cas baza pe ba l'œuvre inférieure ezaka mwindu makasi. Donc tu te fais déjà une idée sur la personne sans que au déshabillé. On les habillons dans l'obéla mingi na barino ba couple tout sont préparé ba jeune na makamususu. Mais j'insiste. Oui. Donc tozui ba lèvre à moi si et cela que ça peut bokati na ye. Donc fille connaît biso ngala encore avec ba bunda no ba to bazapi mo ba minoko minene c'est que ba sexe pesa minene dans la plupart des cas ba fille mo na mbebo vimba ba sexe ba lèvre inférieure na bango zakapé o vimba ba o monaka ba lèvre na bango supérieure eza sec ya okauka bazala pende ngwana na se mais ça ba rouge à lèvres par exemple mbebo mwindu c'est quoi so qui ma kelef na sexe ni ba kazangu c'est que so ka rouge à lèvres. Quand est-ce que nous allons découvrir qu'il y a un rouge à lèvres, parce qu'on a des potes qui ont comme une on a mis ça. Balinga moi c'est un mobile par rapport à sexe. D'abord le comportement. Ça partie comportement oui, tout le monde m'a balé belé zo kufa cause ya sexe. Si cause ba ki balinga moi c'est pour na sexe, c'est bon ça pour na sexe. Pourquoi m'a balé belé zo kufa pour na sexe? Oh yendenga za bongo za mukuse, aza kwa zelo ko boy. Azo sanga malamu te parce que ils ont kufa pourquoi? Maman Fifi. D'abord, j'insiste que balinga moi c'est un mobile pour na bizaleli nane.
makambo mosusu etikali ezoya après parmi bacolonne bapilier ya bolingo etongama ya ovanda sexe eza na kati me nga nalobaka likambo ya sexe mokie to monene yango nde moto osalaka plaisir ya osangisa nzoto te mpo moto mosusu mpa kozala na engangola ya sexe mayebi yo balola te aza fouteur mosusu aza na ye sexe mokie mayebi ndenge osala mosala na ye namona basi mosusu alobi nga mobali na nga satisfaire nga na mosapi ya pamba soki mosapi ekosatisfaire na mosapi na peni ya mobali wapi ezala monene donc eza eloko moko eza psychologique tomisala nde baesclave awa na cerveau omoni soki sexe eza mokie to eza monene plaisir oyo azopesa edépendre mpe na baposition nde bosalela ezodépendre na baposition mpe na état au moins si aza na moment wana mafifi oyebi que donc les deux kombo na obengela yo fifi da silva mama da silva oyebi mwasi akozala aza na mobali aza na peni na ye eza monene mais soki mwasi wana aza koleka elekwa bainfection ya makasi mobali abando bimaka na kati na ye donc mobali abando bima bando oke neti mwa fokofoko omoni lokola bando oke mwa fokofoko aosentir ye te mais soki aza na ye mpenza dindama bien yana baastuce basi basalela kati nayebi basi oyo bautiliza biloko neti bangaingai oyo bautiliza neti baglaçon me nga na conseil ya mpenza te na nzoto ya mwasi bakotisaka biloko nyonso oyo moto amoni eza na maboko na ye parce que ekoki kodétruire sikoyo tokotaki sexe ezalaki kaka fenêtre mo tofongolaki mais toza kolobela awa bizaleli ntango sikoyo omoni mobali wana to mwasi wana répondre na bacritère na yo bokoki kolingana na ye mais ntango mpe bolingani prenez votre temps ya koexploiter ya kokapitalize barencontre na bino toza na mwa mpasi moko totongi bolingo ka likolo ya nzoto lelo eza so bato balingani baza bafiancé baza bacopain bacopine le temps baévoluaka ti soki bamoniki esimbi babalana chaque rencontre na bango moni ekoma esuka na baembrassement chaque rencontre ezosuka na bacaresse tant ya dialogue ezalaka lisusu te eza base ya bolingo ezalaka base soki mwa bakotata bana bamisapi eza te bakarese ya te pasteur en tout cas basi mosusu mona binga baosimbanga te baokipenga te en tout cas mwasi aokei na ye amwaki mobali ya mpenza aza fene aza inacte sikoyo na baka bongo sikoyo eza ndenge yango so okoti na magasin bilamba omona ke bilamba échantillon ezalaka na salite mingi na kingo na kota maboko oui komeka te kosimbasimba ndenge olobi wana oyo akoti asimbi asombi te oyo akoti asimbi asombi te donc moto nyonso azosimba akei moto nyonso asimbi akei na ka wana d'ailleurs moto bato aza baperdante eza biso mobali te ezalaka basi c'est tout ça parce que ozonyoka makasi émission fololo ndeko basi to na émission fololo mate ya kitoko makasi ezopesama ana kati bongo na caméra eza na zooma tumba ndele simbi caméra bandeko batali émission fololo parce que question ko ekoya ko échapper nga siko bolingo topesanga na bolingo ya bata poto na bata kishasa siko tozofifra ndenge ni siko mutaza na poto na ndenge za kishasa atokota na ndenge ni po lobike tokenda na ba fête na bango tokenda na mwa matanga na bango moko sola mwa mingi ndeko salisa siko bolingo mingi ekomi mikolo poto kishasa mobala poto alingia kishasa mwasi ya poto alingia kishasa siko totambola ndeni bande kwa poto balimbisanga na bike awa bato bele bando sepela émission mais koto ya musuba sepela na ngate so sepela ngate sepela ta sujet na loba maman Fifi par la grâce du Seigneur j'ai plus de 20 ans dans musala qui conseil conjugal plus de 20 ans local la conférencier biblique plus de 20 ans local encadreur il y a pas jeune n'arrive parvenir à la conclusion yo moi mi ba la poto ba ko luka basia sur 10 6 bazala engagé na poto sur 10 6 baza engagé bango nyonso bayaka na discours moko toza envoi ya divorce ba démarche eza déjà entamée siko moi ce soir yo kindenge wana ba fia kishasa baza mutema mawa na yamba fi bo balobi papa nga ko kate garçon lelela ngai yango sa ki garçon no satika nga litoi na ndima na kala mona mobali vraiment zo bondi la ngabo atangisi na ma misu faiblesse na ko ko mona pisoli ya mona mobali siko ba kinazi mingi ba bongo oka kaka mwasi nanga betaka nga mwasi nanga tianga 100 mètres mwasi nanga sukolisa nga basani mwasi nanga comme tozaka na complexe d'infériorité tenyo kwa manango na Afrika wa tango kika mobali a poto obwaki sina mususu ya sérieux oyo zalaki na ye awa au profit ya oya poto
basusu bakende pas comme sur place aye ko découvrir que mobali wana azalaka na mwasi na ndako mosusu pas oyo alobi na mwasi nanga processus ya divorce ese pusani bangi bakata makambo kala te banda oyo biso ke bakata makambo kala te sali une année moyo kosutuka bazo informer que mwasi wana ndako wana zemi ya 3 mois ati yango ndeni na monoko baloba na te me bakote mosusu baloba nde biloko wana ezoniokola bakinoise makasi. Soki okutani na moto apoto ekoluka yo renseigne-toi mais quand on peut kotuna tune pas bato mususu vini na menaka kuna ya sérieux baza na bango pe mais soki siko okutani na oyo ya sérieux d'ailleurs nzamba ede poko ya na ekobote lobala bapara boza lokoso te bozela balanga ebongo abengisanga mais biso alokola za muta poto ezala nano abengisanga ebongo atinda mbongo libala do akende kugutele yo na monsieur place so ayoki yo bien tete wana libala esama te agutele sur place si mandat tindi mbongo mais ceux qui a Kinshasa ye po ye pas goûter na tour na ye ote wana eza lisumu ceux qui likambo eza lisumu pona ba o baza na Afrique pe pona ba baza na Europe na Asie to pe na Amérique lisumu tikala lisumu pona batu nyonso bino bandeko basinde boboma complexe d'infériorité. Tant que vous avez un bolingo, vous sololaka. Au lieu que beaucoup de l'appel vidéo pour le baka chéri. Est-ce que vous avez un tolo na yo? Est-ce que vous avez un sous-vêtement? Ça la net na simbio bakoto yo. Yepe na simbio net koto yo. Et le bal en musicien monte linga na Facebook, te balali na Facebook, te boti na Facebook, peut te divorcer na Facebook. Non, wana to benga ngo l'amour virtuel. Amour virtuel, ezo poma batwe belé, ezo poussa bande ko belé à Jalibala, pendant que sur place à Mibal Bakobala Bango Baza, na potope basio Bakobala na Bango Baza. Je ne suis pas contre ce mariage, mais dans ce truc-là, il y a à manger, à boire. Le côté za moi mingi. Mais pour la bombe, ça là on a dengue sérieux, nzamba songa biso. Ndeko moi si mon kwa senga yo sola na mbali na poto c'est na bala yo yonde na lingi makasi. Mais on a zarane awazaka moi katulakia di ba période ba hiver, moi malili wana na za na côté mon ba yandula rangai. Hein? Azui muninga moko moi si po ayandula kai. Siko tangu yo kokoma sur place. Na hiver au réglarapé abadosa ndeni. Akeluka katulakia dine po yandula ina ba eleko wana. Tobanga nzambe kobanga nzambe leki nyonso tokoki ko exploiter moninga te na naïveté na ye pona bolingo apesi biso non makambo ekosala mabongo te totia nzambe na premier plan totambola selon ba prescrit ya nzambe bolingo nyonso etongami likola nzambe te ekende mosika te etika na bapota na mitema ndomoni bamingi bazo se retrouver basundola bango na bana awa na Afrique tata banda zonga poto amikendela libela awangana na mwana wana eza mwa pasi tozo déplorer vraiment comportement wana et follow la zana pona kofungola miso bandeko basi na mibali poto zongisa bolingo na rai. Voilà, pour tous ceux qui sont là, babi et l'autre la malamu et où me la té na moni to comme na shit ya émission na biso. J'espère na si to continuer toujours na sujet na biso oyo ndemba la sima boko e ba ndenge ni makamsu eta la maka. Pasteur, moi numéro ya téléphone et ça ka bien, moi adresse ya église et ça ka moi bien pe au profiter pe so na bande comme sous na bande ya mboka au ko pe sa mo mbote na bango. Pasteur Placide Aza, pasteur responsable, il y a Assemblée chrétienne de Colombier. Naza pasteur responsable et Assemblée chrétienne de Colombie, à Kinshasa, précisément dans la commune Yalemba, dans l'avenue Maïko, numéro 14. Ceux qui connaissent la salle grâce, comme soit la visite, Nakin, Awato, basé sur place Nakin, Bokoki, Koya ko sambela na biso ata mokolomo ko bolimbisi, to sangalaka chaque mardi de 8h à 12h. Et puis jeudi, tous on a de 17h à 19h, dimanche de 9h à 12h. Des programmes Nabiso Yangoana. Moto oalingi ko solola na pasteur Placide na pembeni okoki kotinga nga invitation na yo na Facebook okomika ka Mulaba Placide nde compte nga Facebook otinga invitation même na Messenger to bando solola kuna oalingi ko solola nga na WhatsApp numéro na ngeza plus 243 89 86 40 857 plus 243 89 86 40 857, soit plus 243 81 603 11 16, plus 243 81
603 11 16. Napesi na Suède kuna moninga na ngambote pasteur Jacques Njibou na mama Mado Molonga naye nzamba pambola bino meke na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Napesi mbote na petite sœur nanga Musi Burton nzambe apambola yo ndeko Nadine Kiaka na France kuna napesi mbote bele papa ndeko pepe kaka nzambe apambola yo pe bipai yo zwami baba zolanda ngai bipai nyonso bozwami na Afrique na Asie to pe bipai nini. Je vous aime bien. Tika kimia na kolo Yesu eza na bino même ba balandinga na Afrique awa bipamboli na kolo Yesu ebosa na adresse na bino Adam Kolomo côté. Merci maman pour la sala kitoko zo sala pour l'invitation na yo. Merci équipe technique nous sommes travailler na bango na kozala grâce na bosani ndeko mimi ya salon Mimi la fleur. Lula mona nzambe eza na Bolamu ezala na sœur Mimi la fleur na bande kuna yo sur kata salon to pesi bambote belé na technique to zaki bongo na Zuma tumba mwamba yenda simela kiso technique caméra et même na kata maboko ya Zuma na pesi bambote belé bongo na sima na ye encadré zaki papi makambo moto na libandi to monda mopandi ezaki Shakira babi Shakira lelo monde na kata émission ende makambo na si boko zo na sans tabou bo monde makambo Shakira saka na pesi no bambote belé na linga bino makasi koleka ngai da siva no babo so poto ezalaki teni ngezala eloko ngezala ezate en tout cas na linga bino makasi na lova bino émission fololo bolanda ngo j'espère bo découvrir makambo belé bande ko basi bande ko mibali oyo ba te na mbeto oyo ba te na chambre oyo ba te wapi émission fololo ezala kuna kosunga yo to kutena na prochaine émission ali bino mingi baba